Exemple TV kitoko, rien à dire. Famille na ngai elingaka théâtre te, donc nayaki sujet mpenza ya kosakana, ya kofinga vraiment, ya kofinga vraiment. Ezaki oke rep epe na boye batieli yo Damas te. Exemple TV kitoko, rien à dire. Te, nabanga yango te parce que naka na ekiri te. Donc so oza na ekiri nde baotiele donc? Tu vois, na vie, ntango oza na système ya baekiri, ya kovanda, ya bakomelamela, ya kosala nini, ecréa mpe bamakambo. Monde na biso eza na motema mabe, bien sûr. Motema mabe, motu nyonso te aza motema mabe. Motema mabe eutaka na famille, motema mabe eza éducation. Exemple TV kitoko, rien à dire. Eza na motu mosusu na vie na ye abanda mpe mosala okala, atikala voi même kobénéficie nango, atikala pas même moto akabele mbongo bi atindele mo eloko moko boye, mais quand même amoni ke baninga oyo basala ne baprogresse, baleki oyo baoya baosala, ebotele mpe jalousie. Exemple TV kitoko, rien à dire. Bo bato basala bafilm ya porno, bablessa bango bras. Je sais que yo vraiment naomona soko cachet mwa ya bien ya film. Na osala eh, mambala. Oh. Olingi mbongo. Eh, mama na ngai, ntango kutu bastar ya minene na mokili oyo toyeba basala yango, na osala yango vraiment dada kitoko. Exemple TV kitoko, rien à dire. Bo bato basala bafilm ya porno, bablessa bango bras. Je sais que yo vraiment naomona soko cachet mwa ya bien ya film. Na osala eh, mambala. Oh. Olingi mbongo. Eh, mama na ngai, ntango kutu bastar ya minene na mokili oyo toyeba basala yango, na osala yango vraiment dada kitoko. Exemple TV kitoko, rien à dire. Oyebi nga ju, oyebi ju nga bakatanga basalaka nini? Bakatanga mpena, batuta mpena pilipili ya mike oyo biso bayombi tobenga ndungu viteni, babwaki yango. Osati mwana mpenza olela ya bebe, pasi ya kokata mbe esaka boye, ete kaka boye. Yo makambo. Yango wana. Beauté, j'espère que vous allez bien. C'est bel et bien Vanessa Airwig. Je suis coiffeuse professionnelle. Je confectionne des perruques. Je vends des laces frontales, des closures, des extensions 100% humain, 100% cabello. Je suis installée en Belgique, dans la province de Liège, précisément dans la ville de Spa. Si vous voulez avoir une belle tête, si vous voulez avoir un beau maquillage pour vos événements, n'hésitez pas de prendre rendez-vous ou de me contacter sur +32 465 32 36 38. Vous ne serez pas déçus. Si vous voulez avoir des conseils ou comment installer vos perruques, celles à la maison, n'hésitez pas de vous abonner sur Vanessa Airwig. Vous ne serez pas déçus. Bisous, bye bye. Naumela na se yango, natuta tolo te, yango nasala fière te o na loboko na ye ya nguya, yango nyonso ekoki ae ae. Na nguya na ngai te o, na bolingo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki, yango nyonso ekoki o. Mpona nyonso oza kosalelanga. Esengo nanga ekomi loyembo, naye kokubisa yo. Mama Nkolo Yesu, Nkolo ya bomoi nanga, nakumisi yo. Mama. Nzambe tant que je vivrai, nakobanda koyembela yo, kokumisa yo bomoi na nga mobimba e. Na mokili oyo, Yesu na ngai, namoni moto te, moto te oyo akokaki kokufela ngai ye, bonga nazwa bomo. Ata papa na ngai akokaki kosala ngo te, mama na ngai kuta koboya na ye. Oui, c'est vrai, Yesu okufela ngai, opesa nga bomoi, nayembeli yo. Mama na yo, yo Nzambe ya bomoi na nga, moya miso na ngai ya esengo. Kobama na yo, mosantu na yola, Nzambe ya bomoi na nga, bomoi na nga. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Baresi baza na biso na lelo, baresi baza. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Salut chers internautes, bienvenue à votre chaîne Exemple TV. C'est pour moi un réel plaisir de vous recevoir dans cette émission Top Star. Comme vous le constatez, je suis passée avec quelqu'un au bien beaucoup découvrir tout à l'heure. Je dirais encore merci à Baris Baza, mon patron, Balobi, Baris Nde, à Yambakinga Exemple TV, à Yannick Chamba, à Joe Lema, Bidi, et puis à la fondation Patrick Tshisekedi. Oh, bah, on a F2D. Sans plus tarder, bah, bonjour Didier. Ah, bonjour maman na ngai. Vous allez bien, Didier? Oui, na ngai bien. Na bien par la grâce de Dieu. Babisa Nzambe mobulu quoi. Somme. Oyebisa biso Didier aza nani? Didier, c'est qui? Oui, Didier aza artiste et comédien. Aza artiste et comédien oyo aza indépendant. Ah oui, entre-temps aza cordon na chaîne mo quelconque. Didier aza artiste comédien. Didier abanda mosala nini, depuis quand? Oui, Didier abandi théâtre na 2014, hein? 2014 abandi théâtre pa Modero. Ayeba théâtre te. Ayeba théâtre te, abanda théâtre pa Modero. Modero azwanga loa nabengaki savant professeur, alakisa ngai vraiment boulot ti lelo nakomi Didier. Eza grâce à Modero yango nalingaka koremercier mingi. Nabengaki, c'est mon papa à moi, papa na nga. Donc so lelo naza Didier, eza grâce à Modero. Parce que modèle na yo na makambo ya comédie ezalaka Modero, vu que yo moto alakisi to ntongo ovanda na bakovanda ndako, bokotala: ah, motu asala bien, motu asala bien. Donc modèle na nga mpona nasala mpe lokola ye un jour, à part Modero? Bon, modèle na nga, lokuta mabe te, hein? Lokuta mabe te, nazalaka kotala baartiste na bandeki, kosepela na baartiste net. Premièrement nanu Didier na banda nakola, nabotama, nazala fanatique ya Vie de Loin. Oui, na banda ote na ndako, nazali vraiment fanatique na ye. Na banda osepela na vie wana makasi e na banda olinga trop basérie télévisée, trop de séries. Donc basérie nde tomona banouvelas, basérie baaméricain, bandeki kos'inspirer nga na eloko mo. Alors jour mosusu navanda, natala film ya le type là ya Banigeria, babengaka ye Chris, oyo atourna film ya mwana mwa banda oloba te, ya Ramsey Noah. Ramsey Noah, ah, na banda osepela ne fort, na banda vraiment kosepela na ye. Donc tellement rêve na ngai ezalaki bongo. Na ndo sepela na ye. Tellement na bando linga théâtre te. Soit grâce na ye epesa nga sikoyo mposa osala théâtre. Goût wana sikoyo abi ate funga na bando osala théâtre. Mais na bando olinga yango te. Sikoyo olinga kosala rôle nini na théâtre oyo so batie yo donc opalolaka yango? Te, na joua rôle nyonso. Rôle nyonso. Na joua rôle nyonso, na joua rôle nyonso. Preuve aneke na tourna film mo boye epa producteur mo boye, Ma Conscience, na joua PD. PD. Na joua PD du genre bagarçon mo babangaka basi. Nake na déguise na kipede mpona kotela nalinga mwasi wana. Ntango nalingi, nakomi na nga ami ya mwasi. Mwasi wango ayokwya na bolingo na masa na ngai, donc nakomopike bacrise, nakomolamuka na hôpital. Pièce nini oyo osalela vraiment succès, babi donc pièce tel boye toyebaki Didier? Ezalaki pièce nini? Bon, naka na esengo vraiment na papa na ngai apesaka nga chance. Ntango nakoti théâtre sika, papa na nga Modero apesaka nga chance ajouesa nga na film ya Domestique Patron. Ezalaki pièce wana babenga nga trop, bagrand frère na nga, bandeko mosusu baka libanda mboka, baloba trop, baloba trop: "Oh, Didier, ça va, ça va." À partir ya pièce wana nde epiaka nga courage lisusu ya kosala théâtre. Donc nazali oya théâtre na oya, ah, est ce que esimba to na ye osala eloko wana? Namoni déjà ke nakomokende na nga bien na encouragement bachef na bi non, mais plus que beaucoup Didier abimi na bagag, parce que eloko esalanga mpenza Didier eza trop bagag. Bagag. Différence nini entre théâtre na gag? Te, différence eza, gag ezala eloko ya kosekisa kaka, eloko moko bosali mpo bosekisa, mais tandis que théâtre oyo tobengi cinéma eza histoire, eza histoire. Faut todike masse, toedikaka masse, eza histoire. Tozwaka bavie normale ya bato, tomemi yango na scène ya théâtre. Gag eza kosekisa. Gag ekovandaka bosa eloko mo bato baseki, mais mwa éducatif quoi, parce que tomona bandeko mosusu basalaka bagag, à part kosekisa, mais bagag ya na conseil te, ezalaka vraiment mabe. Mikolo tobanga bino bokomi nzamba gag, donc bino nyonso boplonge kaka na gag. Pourtant biso toyebaki kaka Koko Pikonde mokonzi ya gag. Bino nyonso bokoti bakambo, eza mpona? Mais vitesse eya na bagag. Bagag ekoma na vitesse. Na ntango ya kala nde tobande komona mais gag, mais na minute oyo gag eya na vitesse. Pourquoi tolinga kosala mingi bagag? Tosalaka bagag mpo tu bato ebele batalaka biso, baka libanda mboka, même bato mosusu bana Kongo awa, mais plus que beaucoup baka libanda mboka, balingaka bayeba culture ya mboka na bango, bayeba makambo nini elekaka na mboka etu etu. Donc moto mosusu akozala na kayu na ye na boulot, akofongola mpe tiombo ne bia ordinateur na ye moko boye, atali mwa gag moko ya 10 minutes, aseki mwa bastress elongwe. Mais tandis que so sikoyo tobi film, aluka sikoyo 10 minutes wana ya film esimba te, akobanda: "Ah, film kitoko boye na kati etu etu." Donc po ata ya film esenga, fo azongi na ndako, avandi, azwi temps ya kotala. C'est un peu ça. Donc yango mingi totournaka bagag, mais toza kaka te ke toalimite na bagag te. Totournaka mpe bafilm, toaka mpe na bafilm totournaka. Gag na o, donc opréféra kosala bagag nona na bato te? Nga pete nga linga na nga nasala na Bellevie, na linga nasala Vie de Loin. Donc yo préféra kosala bagag nona banani? Neti biso déjà na IHD Lokole 7, toza na deux équipe, totravailla bagag. Eza équipe ya baconcert na nga na baconfrère na nga, baida bamokwata, bavie na nga, batito bambatasi yala. Kote ya biso ezalaka Didier, Vie de Loin, Marie Jeanne, bavie na nga bamaviokele, baminata son père. Donc toinvitaka baprincesse Ilunga Ilus, baye wana tosali mwa force. Mais tolingaka kotravaille na moto nyonso. Eza gag, eza gag, totravaillaka, mais eza déjà gag mo tosala système équipe taka toa pembeni ya Charlie Nongi, Vie de Loin, mpe na nga wana. Donc yo oyebi kaka Nzambe, Nzambe akosekisa kwa, Nzambe akosekisa kwa. Donc aza wana, ibengi ye nde akotyaka ya mo abi te Didie gag oyo eza bi opesi, mais tobeta yango boye, tobeta yango boye ke bien. C'est un peu ça. Donc yango moni alingaka kozala tout le temps pembeni na ye. Bapapa na nga mpe Modero ayaka mpe, atikaka mpe mwana te, ayaka mpe, aye kotourne bagag ya mwana ye. Entre temps apesi su bagag. Merci beaucoup mon papa, ye mpenza apesaka. Merci beaucoup mon papa. Apesaka mpenza Didie, tosala gag oyo. Te guide gag opesi wana eza bien te. Ta zwa gag osala. C'est ça papa azalaka bongo na bana na ye. Donc papa moko aza malamu tellement afongola bana ne motema yango moni bana ne baoke liboso. So ntongo oyaki na théâtre mutu nini vraiment nde okuti lobaka lobake donc so na ye na théâtre so namoni ye kaka ah oyo baye yo moko baye obi ah, aye po ya nini fala ye ate fana ye ate liboso nini to aya na nsima na mutu nini? Te vraiment nga ntango naya théâtre moto atielanga bakalaka te. Bango nyonso bayamba maboko. Bayambanga kitoko Académie des stars Modeo Totokani mon président e bayambanga kitoko, c'est ma première fois nakenda na groupe moi ya théâtre eh, bayambanga bongo, bayambanga vraiment kitoko, nazala vraiment à l'aise. Bachef nanga bacuke, bachef nanga bazalaki na bamirma, bachef nanga bazalaki bablandi mafuta, bamètre son père, bacliton buchanga na poto kuna. Donc eh, bambiaka na nga do bandota ete Didier ani eloko mo boye ake mosika na théâtre. Donc bande kaka toujours koencourage nga nde esalaki nazwa formation. Est-ce que j'ai kosala gag na Koko Ping? Non te. Mais ye nde ve moto akotisi makambo wana eza Koko Ping Pong, mais botika ye pembeni, boluka bato mosusu bosala mo bagag. Non, koluka bato mosusu c'est trop dire, mais non, tosala ne gag te, mais so esengi ke nakomi gag, ye azala na obenga ye babavie. Babavie babanda masolo yango. Donc ça, c'est combien d'années na gag no bando banti gag? Bon, depuis na bandi gag presque toke ba une année hein. Depuis na bandi ba gag presque ba une année. Osali combien d'épisodes na gag? Ah, ebele eh, bagag ebele nakoka ko otanga te, eleki ebele. Ovandaka be moto atindeli olia gag moko boye, ovandaka be moto atindeli oyo boye, donc ebele, donc na motu nakotanga te. Makambo ya théâtre, osala combien de, donc combien de batitre théâtre non? Oui, na théâtre lokuta mabe te, non, nasala film te, non, nasala film te, mais bientôt film nanga kala mingi te, kala mingi te kaka na tourne film. Mais ere mo producteur apesaka biso, apesi ngai film, non Didier, film mo eza yanga, fo bokotya. Nabengi collègue na nga Aminata son père, todécortique film, tosali, tobongisaka. Gag nini osala mikolo oyo eza à la page? Donc soki tobi toyeba, tomona Didier, totali na gag wana. Te, totourne deya lobi, totourne deya bagag à la page eh, bagag kitoko fort, bagag kitoko. Donc bomona o bosepela. Tozalaki wana, tozalaki na bavie na nga videlo, tozalaki na basere na nga Marie Jeanne Bolole, tozalaki bato ebele, tozalaki bato ebele, bamire makano, tozalaki bato ebele wana. Donc bagag ya kitoko esalaka nga plaisir ya koya esengo, parce que bagag nyonso tosalaka, surtout na lokole seti, ebetaka kaka, ezalaka ah Didier baida, bagag na bino eza bien, bino mpe bagag na bino ezala kitoko, mpe bafanatike na biso nde basenga tosala bafilme tellement omona bagag kitoko lokola bafilme, babi non, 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 bo banda otiela biso bafilme. Donc seke bocréa bagag ya kitoko. Donc est ce que déjà okomi déjà mbiaka na makambo ya théâtre? Donc est ce que oza na groupe na yo, toza na eloko moko oyo olobaki non, nasali yango grâce à théâtre? Na groupe te, groupe ya pasi. Ah bon? Groupe ya pasi fa, ah osala groupe, ah, groupe ya pasi. Ayebisa biso groupe, donc osala groupe esengaka nini? Fo ozala boss to nini? Te, ah. Toyebi bareseau bana bagroupe na bango, bagabana bana bagroupe. Te, nga no nakoli te. Yo na okoli, toza na nano mwana. Avant ça groupe, avant ça groupe ya funa vanita bina papa Modeo na vaniti vie nanga Charlie Nongi, mon vieux, mon yaya, na respectaka ye mingi, nabengaki ese mon yaya. Mwana nabi te, vieux nano mwana, bokolisa nga nano. So bakolisi nga mpe nakoli te, bavie babi te sala groupe. Après nasali groupe. Non, nakoli te, na bébé, na bébé, nakosala groupe te. Ah, okosala groupe, basalaka groupe mpona basentiment te. Balia na soni te. Omona kosali groupe moko mosano, ah, fufuna matembele kutu bien wana mosala mpenza wangila na wangila na mikungu. Didi, souvenir nini ya théâtre otikala nango bike oyo bon nde naza boye grâce à théâtre? Te, na basouvenir ebele, na basouvenir ebele. Oyo bamauvais souvenir na nga vraiment, famille na nga elingaka théâtre te. Donc nayaki sujet mpenza ya kosakana, ya kofinga vraiment, ya kofinga vraiment. Ezaki oke rep epe na boye, batieli yo damas te. Kapo kende. Po kende rep ya théâtre. Donc mère na biso abulela abulele nga déjà ke mwana nga fasa na mwa compati mo boye mpo nga mpe nazwa mwa liputa. Tu vois, ba c'est un peu ça. Donc ye vision eza te amonaka théâtre aolekisa air. Donc yango esalaka ke na arrete mpe nake mpe na bandi mosala, mais lokola ezalaki don na ngai ezali théâtre na bralima na bandi osala bralima. Oui, mwa kaka na longwe na mwa kiteti te, mwa kiyanke oyo na bulo kilote ekota te, me ngai mo mwana alati nanga kilote mpo babengana kaka libanda, surtout jour ya rep. Eh, nalata mina gondo basket oyo na ya wana babi papa oyo ekota te, oyo ateti ya bayo so kombe zonga nda wana siko wamba mona lekai na rep wana asenga da chef te na ya reta na ina makambo na osala kokombina yango. Donc bapara bapekisi yo, mais yo olingi tolinga okende, donc okombini mosala ebike mosala osabota yango po to bobengana oya na. Ah oui, normalement te, nga mpe na place nyonso nakenda mwa malamu na vie normale. Vieux Modero alobaki ozalaki mwa malamu. Oui, mwa malamu, respect, mwa malamu. Donc mwa malamu na vie normale no boye nasekaka trop, nalobaka trop te. Ah oui, yango mo nasilikaka mingi na vie normale na mwa malamu mpe nayokaka conseil, na respectaka bamikolo. Omoni mosala oyo tosala, so oza impoli, oza na vie molai, oza oke mosika te. Lelo esalaka nga mpasi, bato ebele bakoma mpo asala base, mpo asala base faut acréer polémique moko, afinga boye, asala boye, amanke mikolo. Non, ntango olingi osala base na yo, olingi osala mosala na yo mpo ozala okende mpe liboso, zala motema malamu, zala respect, koyokelaka baninga jaloux te, kokangelaka baninga mpe mitema te. Parce que nga nde naboye na jeune, mais so otali bagagi na nga na coach ya bajeune mingi, bajeune bandimanga babike Didier a vraiment mwana malamu. Po evandeke film na ngai ya masa yanga jeunesse abeta yango, aza na déjà zwi rôle mpo namoni déjà bureau mpenza, bureau privé. Donc nazwaka temps apesa bajeune, même bakomela yanga to: "Ah Didier, en tout cas motema malamu no yango mo Nzambe apambolo lelo mpe oke liboso." Parce que totikala komona te ngai nakoya mpe na gag na ngai mosusu na joue 6 gag, ngai mo na joue 4 gag. Bato bajoue na bango mpe bato bazwa mpe barole ya bien. Amosusu ngai mona koti naka na tableau moko. Okomi lokola esobe ya tunane ka bilo mo ya basentinelle, bato mo moko ya bongo bongo. Donc groupe nde moko, mais amizongisa nsima, atya bato mosusu liboso. Oyo oza bongo. Te, wana ya groupe te, wana yaka njonzi, wana ya njonzi ezaka équipe. Vie na biso Charlie aza na tiaka poids, bavie nanga bapère nanga bamodeo, bamarie Jeanne Bolole, baya nanga baya mavios, bavie nanga baliandi, baconcert nanga baminata baza ebele, baprincesse bayaka totie force. Souvenir ya malamu, puisque biso na souvenir. Te, souvenir nanga malamu na théâtre, lelo nakóma parmi ya bato oyo bapesaka mwa valeur na famille. Oyo so likambo eza, bamoni ke Didi abimisi mpe mwa 10 francs. Oyo so problème eza, bayebi ke ah, mwana mosu asala théâtre mwa mokie. Souvenir na nga malamu vraiment eza yango wana. Théâtre edanga makasi na vie. Donc basouvenir eza vraiment, basouvenir eza vraiment, donc nyonso moye tokotanga ezala te. Basouvenir eza. En tout cas nazalaka mpe na eloko moko na ngai na remercier motu moko boye na vie na nga, aza vraiment trop cher mpo na nga, ye akoma vraiment papa producteur na nga, Jackson Muya, le boss, le big boss américain na kati ya baÉtats-Unis wana, ataka moto avandaka na Miami. Donc ye oh, mpo na nini pa alaka yango kutu, alaka yango kutu. Oui, so naza lelo Didi, eza mpe grâce na ye. Lelo mpe so tokóma boye, eza mpe grâce ya baproducteur, non, grâce ya baproducteur lokwa na confiance oyo apesa ngai mwana na ye, oyo lelo asali nga mpe nakóma lelo Didier, eza grâce na ye. So lelo naza Didier, na reconnaître un Jackson Muya, producteur, mon yaya, mon papa. Donc ye akóma plus que famille, akoma mpena plus que famille. Donc grâce na ye, chance wana apesa nga cordo chaîne na ye, chance wana apesa nga ya kopartage na ye, chance wana apesa nga ya kotinda mbongo na tourne bagag chaque semaine, chance wana epesameli bato mosusu te. Aza mpe motu, ngai naleki bato nyonso te. Bato baleki ngai na théâtre baya ebele na Kini, comme si mpe akobaki: "Ah, Dida mayele moke, nazwa mayele oyo napesa wa moto mosusu." Maka na besoin akolisa nga, akolisa nga vraiment nakóma na niveau ye alingaka. C'est un bon père. Bambote to place ozali. Papa, topesi bambote ebele. Tata oakapele biso commune na biso, topesi bambote ebele ebele. Mais Didier, na monde na bino ya théâtre bolingani te, poison elekanaki, ekota awa, ebima, yo banga yango te? Te. Bato deja batia ba bapoison, nga no toyebi, donc totanga kombo te, yo oyebi, nga nayebi, donc yo banga no makambo wana te? Te, nabanga yango te parce que naka na écurie te. Donc so oza na écurie nde baotire donc? Te, tu vois, na vie, hein, ntango oza na système ya baécurie ya kovanda, ya bakomelamela, ya kosala nini, ecréa mpe bamakambo. Monde na biso eza na motema mabe, bien sûr. Motema mabe, motu nyonso te aza motema mabe. Motema mabe eutaka na famille, motema mabe eza éducation. Donc neti nga Didier boye, naza na famille na nga, nabanda motema mabe déjà na ndako na biso, tu vois, motema mabe ya jalousie, ya lukundu, nalinga te ndeko na nga azwa, ndeko na nga alata boye, ngai esala nga bien te. Alors ntango naye nango na vie na biso ya théâtre oyo, na omema yango na vie normale. Eza moto mosusu na vie na ye abanda mpe mosala oyo kala, atikala voire même kobénéficie ko, ko, nango, atikala pas même moto akabele mbongo bi atindele mo eloko moko boye, mais quand même amoni ke baninga oyo basala ne baprogresse, baleki oyo baoya baosala, ebotele mpe jalousie, tu vois. Yango lelo omoni bato ebele bama ah, wana baacteur ya bainternet, na baCD bazalaka na baCD, toyeba bango. Ah, wana kutu, ah, wana bapots de fleurs. Neti ngai alinga yango, nga mpe nakoma te, alinga mpe Dido ebe ojoue te, faut kende école. Merci yaya, yo moto okoma te, obina ebe ojoue te, faut nake formation. Oui, naoke formation ya kitoko, faut na so balobi bongo te. Taka commentaire ebimi ebele, bato nyonso: "Didier, bravo, joue bien." Mais ye mpena oyebi ojoue te, faut ozonga école. Bato bongo bazangaka te. Nalingaka baremarque wana makasi. En tout cas merci, osaliki mpona travailler sur makasi lisusu mpona apesa le meilleur. Mpona bathéâtre na bino, bino bagarçon, bato nyonso bayeba bino na kasha mabe. Yo, bino bagarçon bagigolo, bolimaka bamare na bamare, bino bajeune fille kute so jeune fille meki, donc oza na mbongo na yo oka, donc bolingaka kaka basalela bino. Bino bagarçon, epa bafille, bino moto oyebi eloko bango bazalaka. Donc etoke omonaka bakashi wana epa na bino, esalaka ndenge? Ah, bagarçon ya théâtre babima na bamare? Ah papa, po totanga kaka kombo. Ah, mpo nga nayebi na nga te. Oyokango te? Te, nayebi te. Bana banda théâtre nono, oyoka nanga garçon ma théâtre abima na mare te. Soki beske bapubliaki mutu. Bapubliaki ayini biso. Oh. Na beso bapubliaki Aida. Wana eza mosusu, wana ezalaki mosusu, et puis oyo ya mikoloka ya. Te, nga nayoka beske bapublie Aida. Ah, bapublie Aida nete siko bezo nga natenga, oh, namona ondie elongi eza Aida te, onde moto wana azwaki mwa nzoto, azwi mwa elongi ya Aida, abi te na mamika, asali mwa montage mo boye, mais nandima eteke eza Aida obi. Oyi makambo montage. O basala yango ti. Basala yango, mais faut moto ayebaki oyo eza montage, donc faut azala domaine. Oui, mais kopublier moto eza kaka artiste te. Ngai deya bapublier yanga avant naza artiste te. Naa na mwa likangu na mobe libanda mboka ka nde tosola na tshombo papa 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 te, likangu ya mama mobimba te, mais ya jeune fille. Ata jeune fille bolinga bato ba. Mama mobimba te, mama te, ah, mama te, ah, mama na amoni lokola mama na ngai timba te. Likango wana tosola mwa erreur mwa esala na tindele mwa photo mwa, oyebi kaka nde eza na système kaka ki zwa to mwa makele mwa esala o namona mpena be twin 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 twin. Bon, nasepela makasi mpo afula nga. Nasepela makasi mpo afula nga, namona kaka publie bafoto. Nasepela makasi mpo afula nga. Nga na mwa muyombe, biso bayombe toka lokwa bangala, moto va lokwa balu, bafula nga makasi imo mpenza, amoni mpenza motu rouge mpenza kozwa le combien. Merci beaucoup mama. Donc Chris Bon kuta atikala na fe basalaka bafilme ya bariana. Nga leki Chris Bon nani bosi kotongo alakisa yango esalaka. Te, na encourage yango te. Bango bato ya poto nde bacourage yango. Ebi bato ya poto bazalaka bato ya buzoba. Bolimbisa nga na ndenge ya mabe te, nayebisa bino, oyebi ke boyaka bozoba ya mo bamalili ya poto wana esalaka bino mabe fort. Malili ebrillaka bino cerveau. Tolinganaka, eza bolingo, ezalaka likambo ya bato mibale. Tolingani, tindelanga mwa video, nayebi ke mwa chéri na nga atindelanga nga mwa lipa, mwa kwanga na sali. Mais ntango ya bokabwani, bokomopublier, eza normal te. Ya normal te. Soso publie bongo ozwi nini? Okonta kutu ofuli moto opie ba marché. Opie ba marché. Okosi. Eh, bo bato basala ba film porno ba blessa bango bras. Je sais que yo vraiment naomona soko cache moi ya bien ya film na osala. Eh, mambala. Oh. Eh, mama na ngai ntango kutu bastar ya minene ya mokili oyo toyeba basala yango na osala yango vraiment dada kitoko nga baya nde na boye kopiaka mpe role longwa bilamba tika motaka na ojoue na nga te na ta film ya banigeria bongo tosala réalité na ta film ya banigeria moko boye jeune moko atumbolaka basi trop jour mosusu basi balingela ye bulu babete batika ye motaka bazwa mpe nabombaka a nabombi ka awa nabombi kaka systématique bazwi na bango ngaka eh, rambo kuta asala filme bazwa ye boye abomba systématique commando bonga aleki ye na nini bango nde bapretre ti bavrai pretre nde bango ntango asali yango siko nga mpo nasala yango eloko nini ezanga nga na osala na ngango nga so obwakeli nga maladi ya edenda makasi mwana muyombe. Eh, mwa muyombe mwa muyombe botao na théâtre nayoka bato baba e yo mpeyaki mwana muyombe yango oloba tomona yango suspect na producteur na ngai mwa otumbola ngabi yoki mwana muyombe no wana mwana muyombe taka mama biso akende akombola église taka mama biso alamukaka ntongo aki akombola église te église de réveil yasambela ne papa Charles Kisolokele. Mama biso mpenza kombola église, mama biso aza motu mwa prière makasi. Donc nga Didier nde nabe na prière makasi. Nakola du genre ba jeune mobi nakola trop mambo église. Trop makambo église. Parce que na kima mwa makambo église mukie oyebi kaka nde ba mwa ba tentation quoi. Po avant nasala théâtre nazalaki mannequin. Oui, na parmi ya ba garçons oyo babima na ba panneaux ya prémisse awa na Kin, batianga na ba panneaux ya prémisse, batianga na ba panneaux ya Vodacom ebele. Ba de, donc na bandi monde ya pibi mwa moke panneau moko ya prémisse tosala tolova RDC topona prémisse oyo afiyo alata toge na bima na panneau garçon ya pembe wana nayi mokie publicité ya prémisse moko tosala ya clip ya fiere ya renier naka na piscine nasala publicité ya donc nasala ba publicité ebele ya prémisse nasala ebele ya prémisse donc nabima na deux panneaux ya prémisse nasala ba publicité ebele ebele donc taka na niveau nasala publicité nakomaka sous manager donc nakomaki mpenza koya na bato so na ye nosali publicité mbongo no wana bapesi nga na futi na kati pourcentage. Donc soki tobi ke non oza lisusu comédien te, donc oza comédien te, ozala na ozala donc comédie oyebaki yo te na motu. Oui, wana ye comédien te, mais na bando obenga ba comédien ya neni ana na cope na mwa pibi ya joueur oyebi mpenza manager masa na ngai Igor Musunga ayebi ya mannequin asala pe te aza théâtre la parole des stars pas GLM star bayebi. Donc so ozalaki comédien te olingi oyebisa biso ke olingi oza manager. Nazalaka deya manager, nazalaka deya manager ti lelo na manager nayela bato bakopa bapib navanda mpenza baagence ebenga Didier toza na besoin 10 filles 10 garçons toza na besoin bafille ya bamétis bagarçon bamétis bagarçon banoir bagarçon baboga lokola bajeunesse ya bien bafille mwa kitoko lokola babino nake na bango mpe po pene publicité mwa mafuta euti osala ki plus boye ngai nde nasalaki casting yango na joue écoute na joue cameraman. Célibataire, marié ou marié divorcé? Eh, célibataire vene ya makasi. Eh, nani alanda ngai? Eh, ngai alanda ngai alingana na bamama te. Oh, yokela ba mama nde nga oh. bika bato. Ah, eh na bosani te. Eh. Peut-être kozala no modeste oyeba wa. Ah! Oh, ekoma ekoma. Eh, mobali tolo wanga mwa muyombe boye. Oyebi nga ju oyebi ju nga bakatanga basala nini? Bakatanga pena batuta pena pilipili ya mike oyo biso bayombe tobenga ndungu viteni babwaki yango. Osati mwana penda olela bebe pasi ya kokata mbe esaka boye etekaka boye. Didi aza célibataire, aza célibataire mais na na mwasi, mais na célibataire, na na copine, mais na célibataire, na bali na nti. Oui. Erate na pasi nde. Oh. Hey, nabota uta avana sa théâtre. Oya sikoyo naza nano na basuccès mambo ya bapub namemi sikoyo kisasa likolo ya mapeka. Ava kuna nasala théâtre da na bota. Manager, babebe nde bolanda. Ah, babebe eh, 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 babebe Congo ya babebe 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 bamisisa babebe tovivre te senga mwa babebe bazalaka zalaka esalaka mwa bien. Bebe moko na motu moko. Kasi aza wana ayebi. Bino sikoyo bokoma okomisa mabe. Nani? Peut-être olia ye pe sese. Oh, aza wana ayebi. Ye mo place avandi amiyebi ke so atali yango ayebi. Aza kaka ye. Kotanga bakombo te. Oko ba ebele aza kaka ye. Natanga kombo. Et puis jeunesse ake luke na Facebook. Aboni boye ko toyebani ko. Boyebani. Eh, jeunesse ake luke na Facebook. Ke Didi atangaki kingangi. Natanga na kombo wana. Eh, na otanga te aza kaka wana ayebi amiyebi place oza wana omiyebi. Napesi yo mbote na lela fort. La femme de ma vie, mon cœur, mon amour, my peace, mon chou, mon loulou. Sola ndima loba na o mobali ye nzoka. Tokoloba te pardon totyaka na se. Bon tokomoshite ye mwa mot de la fin na ye pa bato nyonso bolanda. Ah oui, merci beaucoup. Pardon, Katana. Kombo ekima ngai, il fallait. Archange. Archange. Oui, merci beaucoup maman Archange. Nga abengaka na la plus belle femme du monde, babi mwasi wana beauté naturelle. Mwasi akenda kopakola ne hydroquinone te na moi. Mwasi asangisaka te ba oyo banini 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 otali ye kaka bomoni aza na beauté miliki, ana teint clair monde asokola na mai so ya nini nayebi te. Bon mama bota ebo bota. Mot de la fin na nga eza merci beaucoup na ba fanatique na nga nyonso. Ba fanatique na nga nyonso balandaka Didier Matoko ye matokologie. Didier Matoko matokologie bota bébé mwana muyombele mignon garçon de la planète mobali et tout ekota misu nga ngai. Donc merci beaucoup nde na misala kosepelisa bino. Merci na ba commentaire na bino, merci na ba critique na bino. Merci nde bozala wana ka pona ko encourager nga. Ba mbote na nga vraiment merci aussi na yo moko. Merci na exemple TV lokola bozwi mwa chance ya koyamba nga. En tout cas na remercier bino lisusu. Merci na mokolo chaîne Barezi. En tout cas merci beaucoup papa na sepeli na makasi. Mais na bwaka na sepeli no makasi. Ba mbote na nga trop mon boss le big boss américain Jackson Muya. Jackson Muya, le big boss américain, na kati ya ba États-Unis, vie na nga abonné Besha, abonné Besha babi na New York, hein. Et muta mbongo, un bon tonton. Et puis ana kaba fort. Corona esali mabe. Ah corona ratinga mambo ya bien. Carméliser Chanel. Eh babi mwasi ya taille, mwasi ya mbishi, mwasi ya 1m80, mwana muluba ya solo depuis na kati ya ba Panama. Babi oyo eh, mwa muluba moko boye na kati ya ba Lyon, veut dire aza une infirmière. Carméliser Chanel, la taille avantageuse. La taille avantageuse. Carméliser Chanel, basé belé fort. Eh, masa na ngai, Iris, maître esprit supérieur na kati ya France. En tout cas, merci de vous soutenir ngai. Masa na ngai Cédric Winner, ba dévoué Shungu, Barit Loleka na kati ya Belgique, babi mwasa mwindo ya chocolat aleki basi nyonso ya chocolat ya kitoko. Rit Loleka. Bambota trop. Donc bambota trop na bato balingaka nga Didier Matoko, bambota trop na vie na nga Charlie Nongi vie de loin. Bambota trop na mon papa Modero Totokani, bambota trop na bazebele fort. Ah, petit na nga coupure babi soda makasi. Coupure aye mwana mobe coupure, eh coupure pardon soda makasi. Petit na nga coupure bambota trop. En tout cas bambote nyonso na famille Matoko mobimba, Gloria Matoko, motelema délégué Papi Muteba, donc ma maman, maman Timba Diambu, na ba confrères na nga nyonso, ba concert na nga nyonso, bato basalaka mosala théâtre. En tout cas na lela bino fort, ba conseil na bino toyokaka, ba mbote na nga pe ebele, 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 en tout cas. Merci vraiment. Oui, ba mbote lisusu na masse na nga jeunesse wa Koko, babi les stars de Géry, natalaki trop, ba jeunesse a joua bien fort. Ba mbota trop donc, na sepeli tala kaka, star munene na mboko, nalingaka yo kaka kotaba expression, jour wana atalo, mais naleli fort yaya. Félicitations, boulot kitoko. Merci Didier, c'est par ici que nous mettons un terme dans cette émission. Je vous prie de vous abonner. Bos'abonner massivement parce que Archange Bassa aza wana na Top Star mpona kosepelisa bino. Bos'abonner ebele ebele ebele. Je dis encore un grand merci à mon patron Barezi Baza et puis à son petit frère Giovanni Baza. Balobi leki ya patron azali bongo patron. Je dis un grand merci à Yannick Chamba, balobi ye nde boss. Donc un grand merci na yo esika ezali, et puis na Diogo Lema Mabidi, et puis na Diogo Mando depuis Maroc. Je dis un grand merci à la fondation aussi, à la fondation Patrick Tshisekedi. Je vous dis toujours un grand merci. Bosoutenir nga nde bosoutenir nga à Mama Eget Chamba plutôt mama esilaki déjà. Donc moto azwaki challenge yango ezalaki bongo José de Londres, asali le double na oyo basengaki, donc azwi 1000 $ ya pamba. Donc toyebisa ye bino bosala challenge ya Wilina, ya Patrick, excellence Patrick Tshisekedi, bosalaki te, mais ya José portaki yango vraiment au cœur, asali bapompage na ye mpe azwi 1000 $ na ye. Je dis encore un grand merci à ma famille, à famille Ebengo, à maman, maman Aponza Bibi, et puis à mon papa Ebengo Souplé. Je dis encore un grand merci na bacollègue na ngai oyo tosala na bango, Brigel Bosekota et Myriam Kouli. Je dis encore un grand merci na bato nyonso balingaka Archange Basa, mes amis Henri K Abiali, babi lipasa mongo, et puis lisusu merci mingi na Bernice Bonzeka, babi yo nde base. Je dis encore un joyeux Noël et joyeux anniversaire plutôt na Marie Lucite Mbonyo Mboyo Nyembo, balobi mwana poto atongo. Donc bah, joyeux anniversaire bébé, ye nde moto aclôturaki mois d'avril. Et puis joyeux anniversaire lisusu na bébé Ezra Mwepu, papa na ye bongo Mwepu René depuis Brésil, et puis mama na ye Miss Beni Lopez. Napesi bango bambote ebele. Bye bye. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez exemple de télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais Barizi Baza, exemple de télévision, tout ça, les fondations Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza, eza wana mpona koaider, mpona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin banda kocontribuer pas ata 100 francs, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa exemple télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Barezi, pourquoi pas 100 francs nga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba oyo alobi ke Baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, exemple télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK, oyo eza produit ya nzoto elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Sa Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.